Samuel penza boy Nzambe apesi e politique. Na domaine nyonso politique ezalaka. Bato bakanisaka ba politicien eza bato oyo baosala na gouvernement. Politique ezalaka ti na makambo ya Nzambe. Yoka sikoyo politique o Nzambe apesaki soko tali yango mona penzo kwa na tirukuta. Aisha Bibo zwana no liseke. Liseke élévation ya roi zwango bomba. Zwa siko nyama. Tango okende soki atuni yo présenter nyama. Yebisa yeke na ke na siloe na ke kotumbela Nzambe mbeka. Ola pambola biso. Na ke kotumba nde mbeka. Soko tali bien. Etino Nzambe atindaki Samuel ezalaki ya kotumba mbeka te. So tayi bio komona kwa Nzambe abi kosa na noke ezande mbeka. Mais etinda solo ezende kopakola mafuta ya liseke po mokonzi atombwama. Kola pambola biso. Mais bazui liseke akotombwama ya mokonzi. Po mokonzi bakitisa kete batombola kende. Azui liseke akotombwama bombi ya. Mais ba présenter nano nyama ya mbeka. Cela veut dire quoi? Avant liseke ya élévation bima. Il faut que nano nyama ya mbeka talisa. C'est-à-dire esiko sacrifice ezali. Kola pambola biso. Esika kaka sacrifice ezali. Yeba ke élévation ezali. Amen. Basa to kola pambola biso. Sacrifice esika sacrifice ezalaka. Ezalaka ne sengote. Sacrifice nyonso ezalaka na souffrance. Merci. Mais ata souffrance ye si ma souffrance yeba peke no esengope koya. Amen. Basa tukola pambola biso. Wana to mona directement Matthieu chapitre 1er verset 1er. Wape komami Jésus-Christ mwana moko mais fils de David. Et c'est pour ça qu'on a et fils d'Abraham. Fils d'Abraham par rapport na Isaac ou alekaki wapi na souffrance. Pourquoi mbeka? Basa tukola pambola biso. Et tabo benge fils de David par rapport à Salomon ou azalaki roi. C'est bon là très bien. Jésus est mon tango aye. On a pas bon la biso. Tango aye. Alekape comme fils d'Abraham, alekino na souffrance comme Messie souffrant. Si mana souffrance na endenge Philippiens 2 etandi yango assimilier aleki na souffrance yango memaki yango pona nga na yo. Amen. Jusqu'à la mort à la croix et suki wana te. Et sengeli pe fils de David etalisama babi Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous les noms. Basa tukola pambo biso. Yango nengana bisa mo santu moko que sacrifice otali ata kunguko te ba niange ote. Otala ta grandeur ya pongi note parfois lala ki na retard. Otala ta ba occupation na hotel. Lokola neti se na nga Jackie faut que asala bui po bato basomba na tongo. Atiki yango. A privilégier na Nzambe atie na première position Nzambe wana kanisa bino. Amen. Liseki élévation la ndabino au nom de Jésus. Amen. Fils de David ya na bombo na bino na kombo na ye. Amen. Même Isaac wana tango alekaki na mbeka soko tali bien. Bakye na ye na mbeka. Ok, le tumba mbeka. Omatise ka ne tumbelo. Si ma komata ne tumbelo, et suka ki bongote parce que Abraham alobaki comme un prophète. Aebisi ba serviteur. Abi bino ba serviteur botika na an. Moi et le jeune homme donc na ko adorer pe to ko zonga. Oh selon Nzambe zaki te ke Isaac azonga. Et c'est pour ça la nanga. Zaki de ke Isaac atuma mbeka. Pe Isaac atumi saka papa ne question. Abi na moni kon, na moni moto, na moni mbeli kasi nyama ya mbeka zawa. Zoka ye moko nda zaki nyama ya mbeka. Et c'est pour ça la nanga très bien. Et tango ba komi kuna na montagne de Morija. Directement Abraham a commis sacrifice, a commis sacrificateur. Isaac a commis sacrifice. Qu'on pas voir biso. Amatisi netumbelo. Pe Isaac itala bien. Papa na bote na âge ni. A bote na âge
ya komisi déjà Abraham a komisi sata papa ya sata asi a komi koko est-ce que vous avez très bien koko sikoyo tango nzambe azosenga Isaki mbeka Isaki déjà komaki adulte est-ce que vous avez akembi parce que bakoki kobuka mbuma te soki ekembi te po nzambe nde akonaki nzambe pe moko ayi kosa nini kobuka o babuka keloko oyo esi ekembi kola pambola biso kola pambola biso ndenge poza wana na okotisa ngo na bomoi na yo po buka kolingaka teke bakonela yo po mobeko epesami ndeke o moto akokona akosala nini akobuka. C'est pourquoi zalaka na habitude ya kokonaka po mokolo moko pe kobuka na kombo na Yesu. Obika sacrifice au sali eza déjà kokona. Ma prière au sala ezaka déjà kokona. Oh, ce que je te dis est vrai. Kokona ezaka ka mbongo te. Nyonso zo sala wana ba sacrifice eza kokona. Mokolo moko kobuka na kombo na Yesu. Siko tokona nde kote ya malamu. Tokona kote ya mabete. Po ba bi o moto akokona osali nini? Soko koni njoto okobuka pe njoto. Amen. Tango bakomi na okamwa eloko ekamwisa ngati kape kamwisata. Un jeune homme tango bakanga ye. Ponde bakomaki wana Isaki déjà badai kota. Nyama kasi ya mbeko papa lobaki ya wana. Mais papa lobi tokende kaka na ngomba nzambe ye moko akopouvoir. Akandengo ya. Otikaki eloko te. Kozonga no nzambe a pourvoir. Amen. On a zolo banzambe a pourvoir. Amen. On a mo santu nyonso na journée alelo na kombo na Yesu. Amen. Kala soko kondime ko sale milo ba bongo. Pour comment le juste vivra par la foi. Comment Isaki ota nyama kasi yango. Obi tango papa zo poussa na pour que akangaye. Papa ko na jeune. Tango poussa akangaye. Pour pas qu'on matisse ça qui colo et tumbelo te ceux qui va ligoter était tant kaba okangaye Isaki akokaki kokima oh papa on dit sous et comme na nyama ayaka kima mais Isaki chose grave étonnante a mitikeli c'est-à-dire azalaki agneau amen est-ce que vous avez nanga sko batie likolo ya etumbelo amitikeli Abraham abimisi pe mbeli. Oui. Oh, c'est l'homme au beko. Soko bimisi déjà mbeli sur bomi moto. Amen. Amen. Est-ce que vous avez l'anga? Oui. Comment on a nos stadi ça qui déjà les gars qui ont déjà quoi n'était beaucoup. Oui. Tant que personne bimane tumbelo lisus et so pas liseko. Amen. Et puis Isaac wana après kokufa te pour réalité azalaki. Amen. Et puis na ba norme malamu ya Nzambe. Po Nzambe azande moto molongo. Ola pambola biso. Nzambe aza moto molongo mosatu landa. Tala milongo ya Nzambe. Na milongo ya Nzambe. Nzambe akokai kondima teke no moto abanda ko inaugurer kufu. Te. Esengela ki na nonde nyama nde abanda ko inaugurer. Parce que tango Nzambe aloba na Hébreu 10:5 azolobani azoloba tina voulu ni holocauste ni les taureaux ni les sacrifices pour les péchés. Oui. Est-ce que vous avez mais tu m'as formé un corps. Ça te connaît pas moi biso. Et sengela ki na no nyama liboso. Siko tango Nzambe akotala ke te. Moto asumukaki ezaki nyama te. O asumukaki ezaka nde moto. Et sengeli pe kaka moto. Amen. Aya kosikola moninga ne moto. Makila nyame koki osikola te. Oui. Nde Nzambe asepelaki ke abimisana no Isaki abimi. Lokola net ya Abraham pe alobaki toke na Nzambe akopouvoir. Et pona kokokisa pe malobo ya ebisaki ba serviteur. Abibi no botikala biso to kokende na genome pe to kozonga. Nzambe lokola monaki Abraham comme son serviteur. Akoki kokoisa maloba serviteur na ete. Kwa lobi na mokanda aliki andimisaka maloba basali ne na bilembo pe bikam. C'est pourquoi maloba nyonso to yebisa kwa Nzambe akotika ngo te leka inaperçu. Kwa pambola biso. Il faut qu'alati sango nzoto na kombo na Yesu. Amen. Directement Nzambe obabi. Eh stop Abraham. Oh le mot comment que bimaki est bloqué Abraham.
te lokuta mate ya lokuta to bimisi yango tambo na mokimo mandenge ekenda na YouTube kola pambola biso mate ya nini o loboko te ezaki mongongo mongongo nde bisi Abraham bike Abraham tika sikoyo na ndimi ke obanga kangai otosa kangai po opimeli ngai mwana no moko ya likinda oh batango nyonso benga Abraham abimi sala bo asali ti wana nano ndima yete basa tukula pamba biso aye ko ndime pourquoi parce que apimeli ye mwana ne moko te le fils unique. Oh qu'a dit les saintes écritures? Cette écriture dit que c'est lui qui a le fils. Ah, cela veut dire que Isaac a une vie à Abraham. Amen. Basa tukula pambola. Ne lobelu oyo évangile éternel. C'est-à-dire tango kaka Abraham azako offrir Isaac. C'est-à-dire a une vie na ye akabeli yango nzambe. C'est pourquoi ndenge tozao pozwa bélier, il faut que no vie na yo okabela nzambe. Amen. Basa tukula pambola biso. Po penzambe andima oke siko na ndimi ke otosa kangai obanga kangai kabela eka vina. Amen. Siko vina yo soko tali bien okabango ndenga mo mususu olo kabela nzambe motema no moko yebi basa tukula pambola motema no moko yebi isiko bomo no kaba aiza kaka kutosha miyali na kende nano ka po bamona peke na yaki sikona lingande na bimiso kuna obima kuna obima na forme wana kona pambola biso koto tika vina yo bimisa ngo kuna zongisa ngo pana kolo pokola obike moto yo ako protéger vina ako perdre mais oya ako perdre vina e pona ngai ako gagner mususu amala Marc 8:35 basa tukula pambola biso et lokola neti Abraham a perdaki vina et segeli nzambe a restituer. Amen. Basa tukula pambola a restituer double azongisi nano Isaac. Est-ce que vous avez habita la bélier yewan akangal nde Abraham akei azu bélier o nzambe asi akangi yango na informé soko kabeli nzambe vina yo akozala Jehova Jireh. Amen. Pour pambola biso akopeso bélier oyo kanaki mais pozwa bélier on il faut qu'on appelle na kondima parce que Abraham azo ebisa ba serviteur lobi abisa Isaac abi que non toke nzambe ko pourvoir ate loko ezate ndima ka ke nzambe akopesa. Amen. Ndenge tozwa ka tosala ke forote basa tukula pambola biso. Et puis lokola bisa ba serviteur abi tozo kende ko adorer na jeune peut to kozo et c'est là il peut pas adorer. Oh tant nyonso bazaki kuna badoraki na note take bélier amonana kito et tango bélier azo monana Isaac abimi bélier azu esika na Isaac nde siko babandi ko adorer tata na mwana ba adorer yoka adoration ya Isaac. Oui, Isaac tango bima moni bélier nde akoti esika na abi bélier soki yote mbelenga na kufi kola pambola biso yondo zu esika na ngai. Amen. Oh na mona véritable bélier. Amen. Kaka ndengo zalaka na quartier ko kanisa te bato nyonso balingaka. Amen. Soki ezalaka ye bélier wana te oyo yebi mbeloze su na bomo ete. Amen. Yenda ndima ko zu esika na biso. Ça tu kola pambola biso. C'est pourquoi mérito adorer ye. Na butu ya lelo basakaki na kombo na yo. Que non yendenge azawana esili na ye kishoto sopi kishoto koni kola pambola biso akovimba makolo soki anyati akokomisa 12 heures te mendenge kaka bélier azali kola pambola biso azozo esika na yo bakisho anezo koma ni le sens faire na kombo na yo. Voilà et comme il a tout Abraham Abraham a fait faut qu'il adorer ko yenda lobaki azo adorer ni azo babi bélier soki yote mbele na zangi Isaac soki yote
mais na bimi mokosi pas na ba serviteur. Est-ce que vous avez pour na si nebisi bango to kende pe to kozonga na mwana. Mais soki yote basa tukula pa babi. Abimela ki pe wa. Pour moto ala kisaki belo nezaki nzambe. C'est-à-dire utake pa na nzambe. Frère, bela za la kande tata ya nyo. Tata na mwana na ndazi monene. Oh, si Jésus est mon babi, mon père est plus grand que moi. C'est pour ça que si vous belé à tata ya agneau. Pour agneau ba benge moi nani ya pati. C'est-à-dire belé à tata. Si vous tata ma uti wapi, nzambe nde apesi Abraham. C'est pour ça que o bélier wana nzambe nde apesi. Pour te dire que o bisona yo to pesaka. Et pas nzambe zaka moke. Mais nzambe azongi c'est la kabiso zaka monene. Amen. Ah oui. Et c'est pour ça qu'on a exhortation qui toque. Frère qui toque. Tout le temps, il y a